C'est reparti, Tolanda. La suite des événements. Ah, voilà lisolo eza kosila te. Masolo ya bana mboka moko misusu zuwa bolingo ememi bango na banganga. Et voilà, toza wapi? Cinquième saison. IC Network, toujours avec Maison Christian, Maison Junior. Mokolo yango landa tomona zamba mais jeune homme oyo aza déranger mpo bandoto azolota azobanga bolingo ekima ye ye mpenza na motema alela akugo makasi mais lokola aloti ndoto mabe akobanga akozanga te kobeta lisolo mpo azobanga pomona kaka ekokisami mpo akoya kozanga bolingo pamba ye mpe ayebi l'heure ya rendez-vous oh bebe chéri mon amour oh vraiment obimi brusque obangisi ngai limbisa comment ça va naza malamu oza sûr oui ça va obengisi nga oui oui Akogo. Est-ce que oza na programme ya ko voyager? Eh, kasi nazo voyager ko. Est-ce que problème eza wana? Oui. Problème ya wapi? Moto ba ndoto abandi koloba. Naloti ndoto mabe. Eza ndoto ya pasi, eza somo. Nalobi zala prudente, sala keba. Eh, kobanga te nako nayebi mais nakende kaka na mboka mama na ngai mpe soki nake nazongi mbala moko nazozela ozonga e, nini yango voilà bandoto ekomi kobangisa bato oyebi bien nalingi yo makasi nalingi yo mpe lokola ozobanga nini Nazobanga eloko ya mabe nde ekomela yo. Eloko ya mabe ekoya te. Kobanga te. Voilà. Aloti Akugo akimi mbango aza kobanga na ndoto. Alobi kende zonga mpo naloti mabe. Voilà mpo na bolingo bato bazalaka prêt à protéger à tout prix. Voilà basololi moto aloti mpe bandoto azobangela bolingo esima na yango tolanda mokolo yango bango wana baza kotambola bana basi mibale Oh, cinquième saison balobi prince na ba vierge na ba ndimbola masolo mpe ezangi te mpo mboka oyo masolo elekaka te nyonso bayebaka kaka e oju e olama bino bato boke wapi me tolingaki nde koya mpa na bino te e yo mpo obimi na yo ah tala naza na esengo makasi Ugoma aponami parmi bana basi oyo bakokende kozwa kalebas na kati ya zamba. Hey, imagine mwana mwasi mobimba azosepela pe eh? Baponi Ugoma, yo ozoseka ozosepela. Uju, yo oza mwana mwasi te eh? Poni banzambe baponi ata moko na biso te, baponi Ugoma mwana mabe wana tia mpo na nini? Ogoma azalaka na ye mabe te loba bien papa na ye nde moto aza motema mabe e olobi papa na ye oyebi te mwana ya moto ya mabe akozala kaka mabe lokola ye oyebi yango te bakomi koyina komba ugoma ekomi mabe pardon totika no masolo wana pardon eh, pardon amara tokende nanu mpa moninga tokesola masolo mosusu kuna bon nakondima tokende ensemble soki bino mbale bolobi mabe te mpo na ugoma parce que nasepelaka na ye makasi Ih! azoba mpe alingaka ugoma asepelaka na ye tia e eh, bato mosusu mpenza bosalaka shwa mabe oyo mission nganga azopesa bango. Bango wana basangani baye epai ya nganga bazwa revêtement de puissance. Ah, bango mpe bayebi ke soki baleki bakoto nde bakolonga mission. Na monoko na ye aza kobelela ogugu. Bon, aza nzambe na bango ya biso te. Biso te bato togumbamelaka nzambe wana. Bakoko mpe batata na biso bagumbela yo, basalela yo, omimonisaka. Ata mbala moko te ozangaka kotosa bango. Koko na ngai ye mpe atikela ngai mosala oyo asalela yo. Moko te azalaki na echec. E na libuma mama na ngai, yo poni ngai. Bongo opesi ngai kombo Otibwaninya. Ngai mpe nasaleli yo fi na ngai mobimba. Ata mbala moko te ozanga kotosa posa na ngai. Na ntango mpe kosala ngai mabe te, koboya ngai te. Aza kobelela, ayebi nguya oyo ya ye abelela. Azobelela ogugu. Tala croyance na ntango wana, croyance oyo bana mboka nyonso bandimaka mbala moko, bandimelaka nganga oyo. Voilà pouvoir yango yango oyo, nguya yango yango oyo. Nzoka nde bato baza na posa baboma bambanda na ndenge bakisi ya banganga. Awa natalisi yo liboso na yo awa, tala bana basi oyo ya bana bana mboka ya Ezewa Ogugu na ntango oyo balingi bakende na mission na bango, bakokende na mokili ya bakufi. Ngai nabondeli yo, nabondeli epai na yo, yo landa bango mpe kende na bango, pesa bango nguya, bango bakokende na kimia mpe bakozonga mpe na kimia. Ata moko te na bango, moko te akozwa likama, moko te akobunga nzela. Ogugu oyo nalobi yango nde salema. Soki ozali Nzambe ya solo, biso tondima. Monisama mpe sala bato batala bapriere na ye. Cérémonie yango wana. Ogugu na pouvoir oyo epesamela ngai, yo oyebi osala ngai monoko ya banzambe mpe nganga na mboka oyo. Napesi bino nguya. Tala transmission ya banguya eza kongenga, baza kolengalenga lokola courant. Bino bozokende na kimia, bozokende mpe bokozonga na kimia. Bino bokozonga na kimia mpe bino bokokende malamu. Aa, ah, ah. Boye nde bazoprepare parcours na bango, parcours oyo balobi bokota na zamba, eza mokili ya bawa, esika bakufi bakenda. Abeleli banzambe na ye. Bino na ntango oyo bozwi nguya, botambola mpe bokende na mokili ya bakufi, mpe nayebi bokei mpe bokozonga mobimba. Ah, bokende, bokende. Bana basi bandimi. Ah, eske bato bakenda mpe bazonga bazali lisolo nini na mboka? Nani oyo susu ko ye wana aza kolela? Ye tata apusani. O Nkechi, Nkechi, papa, me Nkechi ozolela likambo nini? Papa, nazoka nzala, nalie te banda tongo. Eh, ozolela nzala sisi banda tongo, olie nanu te. Mama naza wapi? Mama akendaki bilanga, nanu azongi te. Eh, donc kaka likola fufu ozolela, alors ke bana basi ba age na yo bakoti zamba, bakende koluka eloko ekobikisa mboka. Papa, ebongo sikoyo banzambe baponi ngai te, foti na ngai? O eh, tika mwana ngai na kimia papa. Eh, likambo nini? Mwana ngai mwasi, eh, ye te moto atindaki banzambe baboya kopona ye. Après tout, hein, banzambe bayebi ke mwana nga mwasi aza mpe paresseuse te. Oyoki? Mama, mama na Nkechi. Mama na Nkechi. Tala, combien de fois nabengi yo? Yo nde mutu ozosala ke mwana azala paresseuse. Linga okomisa ye mwasi oyo bakobala. Kolinga te ngai nakoma mobali na ye na ndako oyo. A age koleka na ndako mpo eloko ya kosala ezalaka te. Tala, Kechi kolanda papa na yo te. Hein? Prince moto akobala yo. Mama, ya solo, Prince akoya kobala nga. Nazokoso te. C'est comme si oza na confiance ya mama na yo te. Ndimela ngai. Kolanda papa te. Ah, wana Nkechi na mama na ye na tata na ye. Lisolo yango bato nyonso na mboka bakomi kolobela yango. Eza parcours ya bana basi misato bandimi kokota zamba, balobi eza mokili ya bakufi. Bango bato na mai na makila bakende bazwa eloko mpe bazonga. Ah, nga mpe nalingi nayeba mokili yango ya bakufi ezalaka couleur nini o? Ezalaka na mabele kaka oyo toniataka. E, nzoka mpe banzete kuna ezalaka. Ebale mpe ezali. Bango wana bakoti zamba bayebi ke oyo eza parcours moko mortel, dangereuse, eza parcours moko eza liwa to kobika. Bango misato balobi oyo ekoya eya. Voilà parcours yango yango yo tala, tala mission bamipesi balobi ti na suka Goma nalembi makasi bango wana bakomi koloba nalembi kaka na ebandeli ya parcours nanu kutu bamoni eloko te ma balobi balembi keba Voilà, nzoka mokili yango kaka oyo tomonaka kuna mpe mai kaka yango tomelaka. Te, botika nano eloko bozosala wana. Tolongwa awa, tolongwa awa. Oh, ye nde leader eh? Wapi bazokende nzela mpe bayebi te, me bake kaka. Bazotambola bayebi soki balongi balongi, soki balongi te batikali libela. Bakotangaka bango lokola babilombe ba héroïne, baza ba héros ya basi oyo kombo na bango ekotikala histoire, bakotanga yango na bakoko ba génération nyonso. Bango wana batamboli kaka, voilà ba danger liboso na bango, bayebi eza parcours ya malembe te. O bavandi na bango balembi na bango. E kaka sikoyo. Eh, eh, nani wana nani azoseka wana nani azoseka oyo mongongo pamba ezanga elongi eh, bandeko bakimi na koseka me bitumba bayeli yango oyo te voilà tozongi na mokili na mboka batiki voilà libota mobima na bilanga wana Nkechi tata na ye na mama mpe baza wana mwana mwasi alelaka fufu tongo tongo balobi paresseuse yanga na banzambe bakopona yo te mpo na bamission Papa Nkem, c'est quoi? Go, action. Bango wana baza kosala mosala. Voilà libota oyo babikaka nde na bilanga. Wana mama na Nkechi. Mama. Mama e mama nalembi na nga pardon mama aa ah, ah. Pardon tozonga ko mama nalembi ye kaka boye fufu nde makasi kote fufu asalaka je te Nkem Stand up and go. Telema ko ah zonga na mosala We have to finish this. Esenge tosisa mosala oyo lelo avant tozonga. Finish fish work. Ah asisa likambo nini awa eh papa You want to kill somebody? Olingi oboma moto awa. She said she is tired. Alobi bien kalembi hein. Let us go. Toke na biso ko We can finish the work some other ata time. ntango mosusu tokosisa mosala yango mama na Nkechi. So you are also saying, Ah yo mpo ozoloba boye. Remember, Kanisa not taking long you started. And kala mingi te may you obandi mosala awa kaka sikoyo yo mpo olingi tozonga eza nini? Like mother. Telle mère telle fille. Nine. Eh papa. You can say anything. Loba na ndenge olingi naboyi te. And my daughter. Nga na mwana nga tozozonga ndako sikoyo eh do soki mwana leli mama akotelake mbala moko. Mama Nkem, mama na Nkechi. Mama Nkem, mama. Mama Nkem. Bango wana bakei batiki ye. So you are leaving me alone in this. Donc botiki ngai moko na bilango oyo eh? Ok. Boni banzambe oyo vraiment bandimi bapesa nga mwasi ya paresseuse mwana mwasi mpe aboti alandi mama na ye boye tokokufa nzala. Ugoma so azalaka mwana na nga mwasi nde malamu e donc bato na nsima baokanisa Ugoma ye nde abimi gangi kuna na kati ya mokili bakei mpo abimi hero ya mwasi mpenza na mboka bazotanga nkombo na ye baza wapi mosika bakenda bepreuve bazomona ba mystique bangwana na zamba e nani wana bamemi moko alimwa na miso na bango disparu aza wapi milima bilima bapuissance banguya ya zamba ah nzoka bamikotisi na makambo bayebi te batikala mibale bakontinue kaka mpo si bake mosika fale pa kutu nakota na makambo so nayebaki e moko azo regrete ah. Stop crying. Tika kolela ko. Just stop crying. Tika na kolela pardon. Ma is gone. Ma akei. Ma is gone and gone forever. Ma nayebi ka akei mpe akozonga te ke libela. There's nothing we can do. Nini yango tokosala sikoyo? Let's just ata continue toleli this journey. Biso tokontinue nde parcours ah. No more. Naondima te voilà olie batelema lokola ba guerrière bazolelaka lokola bapere seke bayebi tumba kobanga oyo eza motema to esprit ya guerrier te. Ugoma ngai nalembi na ngai. Moko alembi. I'm so tired. Nga si nalembi ekoki pardon. Bon, eh, telema I'm not tokende. going. I'm tired. Nakokende te nalobi nalembi. Toke, ah, to, to, tolongwa toke na tokei. Yeah, I'm very, very tired. Nalobi nalembi na nga pardon. Eh? Akati maloba tali. Suspense. Atikali. Atikali mpo ya nini? Akugo. Look, Tala tala tala. we found the keg. Tomoni yango. Yango oyo te. Eza nde kalebasi nzungu. Oyo eza na ntina mpo na mission na biso. Abwaki misu nzoka amoni. Oh, yango. Est-ce que yango? Asimbi, asimba boye ebimisi ba lumière. C'est que puissance ebatami na nzungu. No. Siko tosala nini ko? Oh, eza na banguya mosusu. Donc elingi te bamema yango mpe kende. Asimbi lisusu kalebase eningisi ye. Ah. Donc batindaki bango bisika banguya ebele boye ezali. It's okay. Bon likambo te. Kobanga te, hein? Try the last time. Nameka siko mbala suka. It's okay. Nakozwa yango zela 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 naomema yango. Rien. Nani azoloba, nani azobelela na monoko ya bato ya zamba? Likambo oyo bayebi te, monoko mpe bayebi te. Eza koloba na mongongo makasi, eza kobelela. Bango bayoki, me bazo comprendre te. Eloko oyo elingi koloba nini? Mongongo yango elobi mpe na nsima ebandi koseka. Ah, As the voice stopped. e mongongo, mongongo ekati. E ekati. Wait, Zela. that nonsense. Wana eza buzoba. Ezobangisa biso. Oyoki eloko nini? Nayoki eloko te. Yo yoki, nayoki ko. Alobi boye. Mpo tokoka kozwa eloko ezokanga mawa. Esengeli ngai na yo. Tozala mibale te, me ngai nakokota na kati na yo. Ah bon? Yes. Oh. Donc na yo, na ngai, nzoto moko. Let's do it. Bon, ça va, tomeka. Moto akokota na moninga, na molimo to na nzoto. Po mibale bakokende te. Oh, yango message yango ya yoki yango na monoko nini? Bazo sala nini? Association. Deux corps ekoma moko, fusion. Mosusu ake wapi? Ake na kati. Voilà ekomi deux dans un. Bon, bakomi mibale égale 1. Sikoyo tala ndenge esengeli amema eloko oyo. Eloko pe ememi bango na zamba oyo. Tala azosimba na kobanga. Akangi. Kalebasi yango nzoka esengaki basangana mibale bakoma moko. Azwi yango ake nango. Ah bon? Donc mission accomplie. Tozela. Po nzela kozonga eza nanu molai. Po wana te makambo ekosila. Fo abima zamba oyo. Akugo abimi na kati na ye. Yango oyo te, yango oyo, yango oyo. Bon, c'est que eloko bayelaki yango oyo. Voilà nzela sikoyo ya kozonga. Ah, c'est que bakendaki misatu, mais mibale nde balongi. Ah. Voilà tozozela sango po bakoloba towuti toye toza balongi. Nani wana nani wana susu nzela zamba bilanga bilanga nani wana mwana mwasi moko akokima aza kotala likolo ba monstre azotala créature nini oyo azotala pe azobanga likolo eloko nini ezokimisa ye. Ah, ba dinosaure bazonga aza kopepa lokola dinosaure. Monstre moko boye awuti wapi na mapapu? Mwana mwasi azokima, ye nde nani? Po toyebi mwana mobali moko alotaki ndoto eh? Alotaki ke fiancé to chéri na ye pe azokima na zamba. Est-ce que masolo yango yango ekomi réalité te? Toza wapi? Awa affaire nini? Tala ba dinosaures bazonga, ba dinosaures bazobima. Tala monstre na mapapu. Azoluka mutu to azoluka likambo nini awa? Azokende te, aza kaka wana. Dinosaure akiti na mabele. Ah, mwana mwasi amoni yango filme. Akondima to te? Misu na ye ezokosa ye to te? Azomona likambo oyo, aexplike yango na ndenge nini? Moto epeli lokola dragon azopelisa moto. Deux créatures baza kobunda, nani aza nani? Oyo aza na raison to azobundisa moninga boye mpo na ntina nini? Ebongo bitumba yango bazowela eloko, bazowela nini? Nzoka bazobunda mpe dragon abimisa moto. Oyo ya mapapu aluki nzela kima pona mabele akolonga te. Soki na, ma, na likolo na mapata ndako olonga. Azobondela pardon, koboma nga te pardon, pardon, koboma nga te pardon. Ah. Oyo nani aloti ndoto mabe boye? Oyo ndoto na ba menaces na attaque ya ba dinosaures. Ba bêtes féroces na ba monstres babimeli ye. Aloti ndoto ba ndeko sûrement lobi lobi keba makambo ekokoma réalité. Ah. Pongi ekatani te. Voilà, aza komitungisa. Non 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 non. Asutuki. Nzoka aloti ndoto. Uju. Ah, yoka pema ebele. Eza ndoto, ndoto nde, eza nde ndoto. Ah bon? Asutuki nzoka pongi ya moi makasi. Naloti ndoto mabe. Ezalaki ya kobanga makasi. Ah bon? Ezalaki ba dragon mibale. Ba dragon? Oui oui. Moko kutu abandaki kolanda ngai. Dragon azolanda yo. Dragon moko alukaki kuta boma ngai na ndoto wana. Natala dragon mosusu ya mwasi abimi. Ye nde abundi mpe abateli ngai. Babundi makasi. Bitumba ezalaki terrible. Bitumba makasi. Mpe dragon ya mwasi abomi dragon ya, mo, ya mobali. Eloko ekamwisi nga ezalaki ke dragon ya mwasi atiki ngai, atali nga pamba. Ah bon? Ok, ça va likambo te. Na comprendre ndoto yango te. Elingi oloba nini? Eh, bon, eh, nga mpenza bandoto kolimbola yango mpasi nayebi te. Mais zala calme. Nayebi ke na ntango malamu okokomprendre nini yango elakisi. Moto akolimbola ndoto nde nani? Babengela biso Joseph. Abima na Bibilia. Oyo resultat ya mission bakei mpe bazongi, me moko atikali. Wana nzungu ya banguya na maboko ya nganga. Ah. Ntango asimbi oh gugu napekisi yo nkombo wana eza yo te ye nde azotanga nkombo ya banzambe abelelaka tozela nini yango sikoyo ekoya na nsima abandi koloba na monoko ya bonganga aloba kaka ndenge ayekola ndenge balakisa ye monoko oyo banzambe na ye bayokaka bino bana basi ya mboka ya Ezawa bino boza le bienvenu moninga na bino asali sacrifice ya makasi voilà pourquoi akufaki na nzela mpo kaka nde bino bozonga awa mpe boya kozwa prix monene bino bosali malamu mpo na yango bokozala bien récompensé alors eloko bozosenga yango nde bokozwa ugoma nganga bino mibale boza libre bokende ntango bokokóma na ndako boloba na papa Ekwendu ye mpe alomona nga lobi eh, oui nakolobela ye bokende na bino sikoyo ah bamisusu wana baza na kanda mpo babotolaki mobali te nganga seka ke kosala mabe tozela lobi sixième saison yango oyo elobela biso likambo nini bandeko parcours bakendaki bazongi lobi papa Ekwendu ya.